Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Opola mpona nini na procès? Bon, soki koloba kopola, je dirais que c'est faux. Oh. Je dirais que c'est faux. Oh. Oui. C'est faux te, mposa ezalaki conférence. Oui. Tokende bapesanga soki Ah oui, c'est faux. Elobi, olobi oyo kozangi koloba, mais après procès, juge apesi président alongi Caleb. Ntango nazoyebisa yo c'est faux, Mamsi azali aza na lignée ya ba supérieur. Aza icône ya mboka na biso na monde ya cinéma. Je le dis pas par rapport à lelo, mais naolobaki lelo te. Naoloba, dans la vie, il faut pas être moto ya deux faces. Eloko na conseiller Irsi Mishanga en tant que grande sœur, grande sœur na âge, grande sœur na mosala, parce que aza grande sœur na nga na âge mpe na mosala, et je respecte et je la respecte beaucoup. Eloko wana, c'est atika kozalaka na bilongi mibale. Oh. Ya kosalaka deux faces, c'est pas bato bayinanga. Oyo bamonaki mwana mabe, osala bino, ozomona yo danse po to esi toloba nini bongo. Sikoyo nalobi boye, soki motu oyo azoloba ke Elise azomimona aza danger bongo, kingani tokoloba nini bongo, kingani tokoloba nini, motu wana aza sans esprit. Oh Jojo. Motu wana aza sans esprit. Oh Jojo. Bon, na kilelo, je sais pas eloko nini emata ye na motema mpe na motu, mpo ndenge basalanga bacapture ya bavideo, ndenge bandeki koloba mpo na nga, et nazalaki un peu inconsolable, parce que omoni soki bato nyonso, omoni bato nyonso babanda oloba wana, nanomona moka lokola mpo batindela ye nga mpe na video. Omonaka banani? Parce que lisolo ya kala, toza na bafoto mosusu na Facebook na nga oyo tozalaki keno tokangi. Donc le ce n'est pas ke nga naoloba ya okanga foto te, Elise yaka. Ye moto aobenga? Oui, parce que selon ye, ando oloba na nga naza yaya na yo, abenganga mwasi ya molai, mwasi ya molai, obi abenganga mwasi ya mabe minene. Elo abenganga ngai yango wana, nasombeli yo bague moko ya serpent. Namoni tellement ozojoue yango bien, nasombelaki yo bague ya serpent, eza na voiture. Ok, ngabi wow. Tokomona yango. Cette dame, mama Marielle, et ce que nakoyebisa ye ke alakisa bana na ye ke alingaka bango, parce que progrès ya groupe Le Réveil en dépend aussi ya bato babima kuna. Eza na bana na ye ebele babima na regret, parce que moto akotala mama Marie-Hélène en face boye, aloba na ye apa nga aza te. Ayebi depuis toza kuna, mbuta suriance ayebi, ezala bandeko nyonso ye kaka lizare. Tozozala na producteur, mais tozozwa mbongo te. Oh Jojo. Mais producteur azolobaka azopesa mbongo, mais mbongo ezomonana te. Mbongo? Tozotravaille dur, mais basombaka baCD, ok. To makeyani eyaka, est ce que Elise ozwaka mpe tanto ya kobenga mama Marie-Hélène? Nga mutu na obenga mama Marie-Hélène to mama Marie-Hélène nde fa abenganga mwana oyo naza choqué. Makila ezalaki na bainfection et tout, après aye kokufa. Maintenant, tant grande sœur akufi, je me retrouvais seule na Kinshasa. Et ntango nazalaki nga moko, nazalaki plus na bato oyo bayebaki biso nde babandaki kozala na ngai, parce que yaya atiki ngai epai ya bato. Et du coup nazalaki mutu mingimingi ya baprière. Naye kokota retraite moko na ECJ, j'étais encore, âge ezalaki mpe moke. Nakoti retraite wana, ntango ozo Ah, courage, Jonathan. Voilà, to comprendre, eza plus masolo tozobeta kati. Courage la star, c'est pas facile qu'on perde va être cher. Vous comptez toujours kati esala mpenza bien. Courage. Je peux avoir un papier mouchoir? Papier, comprendre. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makemba e bayibi nga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana Haut-Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Eh, eh, eh. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, Lena Biso ya Congo, Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné na biso bandaka émission na biso kati na kati ya Congo Liziba TV, kati ya mbela bino ba star ya minene ya kati ya mboka na biso, oyo soki baleki na kati ya plateau na biso ya émission na biso kati, ça veut dire que makambo ezali ya koloba pe tokoyeba vraiment kati ya ba star na biso toujours na kati ya Congo Liziba TV. Aussi ke napesi merci surtout na ba mama tout ya monde entier oyo balingaka émission oyo susu, pe napesi su merci na Nzonzing Award oyo ebimi biso émission na biso kati ebimi meilleure émission ya 2021. Toujours merci na baorganisateur tout oyo vraiment bazwaki vraiment choix, na bafan tout oyo bavotaki biso na meilleure émission kati ete. Napesi su merci na mon partenaire, mon papa, papa Paul Fiki pour FBT misala nde, osika ya mama chérie, mama Nathalie Fiki pour misala nde, oyo balingaka émission na biso kati. Bokonte toujours kos'abonner, kopartager émission na biso. Si ya Molex Aigle Noir, napesi yo mbote. Bato tu bolingaka Kevin Pandelekachu, toza ne lelo. Je pense que c'est ma première fois to yambe na émission na biso kati, mais eza mbala liboso te aleka na chaîne na biso, parce que tozalaki mpe na baconférence oyo taki kolekalekaleka, oyo tokosola mpe toyeba likambo yango esuka ndenge nini, likambo yango ekenda wapi. Oyo plus mpe tokosola kati na ye, tokosola mpe ka parcours na ye awa na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV, oyo toza na réal na biso Jonathan Dario. Tosola na la star na biso, moto aningisi aningisaka. Bonjour Elise. Bonjour Lekechu. Bien habillé. Wow, merci beaucoup. Moi, la poto, Lekechu. Moi, la poto. Voilà, yo oza na kini minoko vivaka na poto. Plaisir ya koyamba yo, ya kokutana no vraiment. Tomoni vraiment bureau kitoko ya placement, c'est bien vraiment. Félicitations d'abord. Merci. Esali biso bien. Nga nayebi na kombo ya Elise, oyo bato baotala biso na minute oyo. Toyebi te, toyeba nanu kati na yo avant tobanda yango. Elise, ayebi Nzambe? Oui, bien sûr. Nayebi Nzambe. Est ce que okoyede biso fungola émission na biso na prière? Oui. Tobondeli. Ouais. Père éternel, dans le nom de Jésus, topamboli yo, tolobi merci. Yo nde ozali Nzambe ya temps mpe ya circonstance. Père, merci mpo obandi na biso lisusu année 2022 na kimia. Merci Seigneur, parce que permettre lisusu ke lelo nazala na kati ya émission oyo eza kati, parce que ezalaki na plan na yo que un jour, na temps oyo mpe na ngonga oyo, na ozala na émission oyo. Merci Seigneur, parce que bato oyo bazolanda biso na bokebi nyonso po ete mosala oyo emata mpe ekende liboso. Totondi yo botondi, Père céleste. Tika ete Molimo Mosantu arègne, adomine. Molimo Mosantu nde azala na biso kati na esika kobanda ebandeli ya émission kino suka émission. Sois béni, ô tendre Père. Sois béni, mon roi, mon Seigneur, mon Père, c'est toi. Napamboli yo Nzambe, yo nde orègne, odomine na nyonso tu, mpe osembola lisusu loboko likolo na mwana no Lekechu oyo asepeli lisusu koyamba ngai elongo na équipe na ye mobimba. Kumama Nzambe oleki likolo na nyonso, c'est toi le suprême. Au nom de Jésus Christ, amen. Amen. Prière kitoko, hein? Nabiki sepelisa mama tu baotala biso. Amen. Tobeta na lisolo moke kati eza kati totoyeba nano kati ya Elise, bomwana ya Elise. Est ce que eza Elise eza vrai nom na yo? Oui, vrai nom na ngai eza Élise, parce que Élise euti na Elisabeth. Ah, Elisabeth, parce que Elisabeth na ngai nakoma yango na Z, hein. Voilà, et na Na kati ya Elisabeth nde Elise euti. Voilà, eza vrai nom na ngai, vrai prénom na ngai. Vrai prénom na yo. So tobeta na lisolo ya Elise oyo ya kala, ya Elisabeth. Tobeta masolo ya Elisabeth. Elisabeth aza mwana baboti na kati ya ndako ya libala, pa ndako ya papa na mama. Oui, baboti nga na ndako ya papa na mama. Na ndako ya libala, mama ya biso babala ye na bomwana nyonso na 13 ans nde papa na biso abala mama. Le temps bazo préparer ye po akota na libala, donc c'était déjà à 13 ans, papa apesaki déjà mbongo nde ya libala. Tellement mama azalaki kitoko makasi, papa alobi tika na mikangela déjà, donc c'était ça. Et après naye kobotama na kati ya ndako ya libala wana. Elisabeth, ezalaki ndeni bomwana bino? Ozalaki na quartier nini, na commune nini? Ngai normalement nabotami na Kinshasa te. Ngai nazalaki na Kisangani. Nabotami na Kisangani. Boyoma. Boyoma Singa Mwambe. Bana tu Boyoma nyonso, bambote na bino place bozali. Donc voilà, nabotami na Kisangani. Et puis nakoli na Kisangani mpenza mpenza te. Naye kokende na 90 km, oyo ezali na 90 km na Kisangani. Wow, oh là là, merci beaucoup Seigneur, parce que nanu bato barévéla makambo ya boye te, mais kati erévélé yango. Je bénis Dieu pour ça. Amen. Naye kokende na 90 km ntango papa na, parce que ngai naza mwana oyo nabotami na douleur, c'est-à-dire que papa atikaki ngai na libumu ya mama. Voilà, atikaki ngai na libumu, papa akufi, atiki biso et tout, et notre maman azalaki obligé ya kokende parce que aza mwasi oyo akota libala, ayebi koteka te, ayebi eloko te et tout. Mwana moke mpe. Oui. Ka nde ezalaka na kala nde bafamille ya mibali bazalaka. Papa leki na ngai, je vous aime beaucoup, naza contre bino te, c'est l'émission Kati. Donc voilà, bazwaki nyonso. Alors en ce moment là il fallait que maman se retrouve quelque part, ake kolukela biso. Donc c'était ça nde na mboka wana oyo esika nakendeki mpe kokola mwa moke, nde naye koya na Kinshasa. Voilà. Oye na Kinshasa wana age nini, na mona temps nini? Naye na Kinshasa, j'avais presque 14 ans, nazokende na 15 ans. Elisabeth, yesa biso nano bike papa ya mama abotaki na douleur, papa akufaka? Oui, papa akufi, atiki mama na zemi. Parce que réalité ezalaki comment ntango aboti, bazozwa biloko ntango wana nyonso? Bon, moi je n'étais pas là, tellement nazalaki na libumu, nayebaki likambo te. Mais histoire comme échangeaka te, nde bayebisaka biso que non, maman soki ase retrouvaki na mboka oyo, c'était juste pour vous protéger, c'était juste pour ça, parce que biloko nyonso, malgré papa na biso andosala na l'État, bande kofuta biso kaka mbongo, ebande koya, ezolanda biso ti kuna. Donc c'est ça. So avant boya ya Kinshasa yango, vie epasaki comment na province? Na province, Nzambe aye kopambola biso kaka na province wana esika tokendaki, donc na village ya province. Voilà, Nzambe aye kovisite biso, grande sœur na biso aye kobala mobali ya mbongo makasi, mobali yango abandaka koleka. Ozalaki mwana liboso te? Non, ngai na mwana suka. Oza na combien? Oh là là, toza ebele, moyen koloba eza te, toza ebele, mais naza mwana suka na. Voilà. E kaka wana ya na biso ya liboso, mpe ya son âme, voilà, azwaki mobali ya mbongo ebele et Dieu nous a visité na village. Voilà, azwa mbongo ebele, nazalaki mokie, toye kokóma na vie moko oyo papa na biso apesaka biso, ngai nazalaka te, ngai naye kovivre yango à travers bagrande sœur na nga. Et deuxième grande sœur na nga aye kobala directeur ya Sorgerie Kisangani, bayebi. Donc elle était vraiment une femme feza, voilà, et azalaki feza kaka lokwa nkombo na ye, mbongo ezalaki tellement ebele. Et c'est comme ça que Dieu nous a visité. Et après wana, la grande sœur abalaki liboso aye koya na Kinshasa, et ye sikoyo nde amemaki ngai na Kinshasa. Oye na Kinshasa na âge ya 14 ans? 14 ans, voilà. C'était comment? 15 ans. C'était ntango nayaki na Kinshasa boye? Bon, ntango nayaki Kinshasa, namonaki yango normal, mais naoka kolia baloso ya Kinshasa te. Pondu nazoyoka yango goût mosusu, soso naosupporte yango te, parce que kuna chez biso, ndenge na Kini balobaka chez biso, là chez nous c'était biloko nyonso eza bio, ozolia pondu, loso ya Bumba eza na goût nango. Mais awa ezalaki mwa ekomaki ke mama ifo atindelaka ngai loso na ngai ya Bumba mpo nalia, ou soit yaya ou se débrouille, et puis c'était vraiment difficile. Mais après naye kos'adapter na biloko na biso. Oui. Réalité ezalaki comment par grande sœur, okola par grande sœur na kati ya ndako ya libala na ye? C'était comment? Yo déjà okoma mpe mwa 14 Bon, ans. avec ma famille, moi je suis une reine. Et puis nakolaki na bolingo ya makasi, balinganga tellement makasi mponga namona déjà papa te. Alors babandaki kolinga nga mingi, donc nga ezalaki lokola nostalgie ya papa. Nga motu babandaki konini, et surtout naza na teint ya papa na biso. Papa na biso azalaki vraiment pembe makasi, parce que toza un peu, voilà, moya koloba ebele eza te. Donc Oza voilà. nini? Non, toke tosuki wana. Donc papa na biso azalaki vraiment pembe makasi, nazali na teint ya papa. Donc c'était ça, babandi olinganga tellement mingi, nakoli comme une reine. Nazala na chambre na ngai et tozalaka na bana misala. Et c'était ça avec ma grande sœur chérie et paix à son âme, parce qu'aza sauté à Désolé. Donc c'était ça. Donc il y avait pas quelque chose ya difficile mpo nazalaki mwana na ndako oyo nayokaka déjà, natambolaka tambolaka te. Donc c'était ça. Otanga na yo mpe bien? Ozotanga mpe classe normale. Elisabeth ezalaki comment? Timide, agressif? Tozalaki comment na kokola na yo? Je sais pas soki eza timidité, je sais pas, mais nazalaka douce. Juste na douceur. Nayebi te soki douceur na timidité eza eloko moko, je sais pas si c'est la même chose, hein? Mais naza douce, naza motu moko na nazalaka nalandaka landaka landaka makambo mpenza te. Donc et puis naza motu moko, naza motu ya baprincipe. Donc c'est ça. C'est bien, voilà, toza na Élise oyo tozobeta plus parcours na ye, na tobeta bomwana na ye, vie na ye après kokola na yo epa grande sœur, bokokola, okotanga na yo mpe bien. Et du coup naye kosala oyo kaka naye kosala soni. Nasali soni mwa moke, naye kozwa zemi. C'était comment? Presque comme ça, et c'était toute ma Yo, première moi, fois. yo, puis Et mwana douce. malamu Mwa et tout quand ezalaka, je sais pas ce qui s'était passé sur ma tête là. Po abengaka bino bahypocrite, bano balobaka te. Donc ah bon, hypocrisie, c'est pas mon monde, hein. Ah, hypocrisie Jacques andi tolobaka biso bacongolais. Donc du coup nayebaka te, c'était toute ma première fois nasala eloko ya bongo. Wana ozotanga nani? Oui, c'était toute ma première fois nazala tente na likambo boye, ezalaki même pas na mutu na nga, je sais ya pas. Quartier to nini? Non, yaya quartier te. Ah. Yaya quartier te. Ezaki ndeni oyo bazokosero pa grande sœur wana akomi nini? Ah non, non, ça na commune tozalaki na début ntango naotekisanga, tozali na bon marché. Et après toyokende Kitambo, nde esika nabotaki mwana ngai. Donc ezalaki yaya quartier te, c'était mutu azalaki noble, azalaki bien et tout, et c'était ça, et c'est ça que j'ai pas compris. Obangaki te? C'est ça yango nazolobaki na comprena te. Betela biso, nazalaki ndenge? Non, c'était comme ça, moya kobeta yango trop eza parce que c'était déjà dans l'enfance et je savais pas qu'est-ce qui s'est passé, c'était ma toute première fois et esalemi bongo. Wana oza na baclasse nini nana ba? En tout cas nazoyeba sutu wana, ifo navanda lisusu na réfléchir, natala. Wana kaka yaya Elizabeth lukaka nini, mapa kuna, asala boye, tozela ekole. Nazalaki kosomba mapa te, kekende kosomba mapa yango nakola nango ti lelo. Bon, je sais pas comment ça s'est arrivé, c'était arrivé, donc c'était comme ça. Donc voilà, et après naboti. Esalaki comment na famille, ta grande sœur? C'était vraiment catastrophique. Mwana tia suka. Esalemi ndenge nini? Oh, esalemi ndenge nini? E ngai moko na bandi oyeba te esalema ye nde nini. Nga mona oyeba te, nazo expliquer, bayokeli nga na mawa. Mama alobi: "Me bosala ye mabe te, bobeta ye te, bogangela ye mpe te." Soki eyebani ndini koza na nzembe? En tout cas nayebaki mpe te eloko yango mpe nde esalemaka dans âge wana, je savais pas. Et du coup nakoma oyoka fièvre, maladie et tout, bamemi nga na hôpital. Médecin alobi: "Osala zemi." Nazosa médecin: "Je sais pas esalema nde." Nandi koexpliquer médecin, ezalaki boye, ezalaki nde boye. Médecin alobi: "Mais aza innocente, aza vraiment innocente." Parce que ntango eloko ya bongo esalemaki na somo nazalaki nango, nabetelaka grande sœur na nga moko, nabi na comprendre te, tala nakendeki kuna, esalemaki boye, esalemaki boye et tout, et c'est un ami ke nalingaka ye mingi, donc c'était comme ça. Olingaki ye mpe mingi? Oui, nakokola, oui, parce que c'était pas, ezalaki viol te. Ozali génération moko? Moi moke moke, donc c'était ça. Et donc je parle parce que eza kati, hein? Si, normalement. Donc. Et après naye ko se ressaisir. Famille mpe balobi ça, parce que c'est vraiment la toute première fois na famille na biso eloko bongo esalema. C'était ça. Après naye kobota Sifa oyo aza bénédiction mpona nga lelo. Naboti Sifa, famille basepeli, bapesi ye, tante na biso apesi ye nkombo ya Sifa. Et puis c'est tout, nkombo na ye eza Gloire. Ok, félicitations déjà, mama na Sifa. Mais toyebi ke famille bangaki mwa moke, soki côté ya papa na Sifa ezalaki ndenge nini bino na ye mpo baaffronter, posangana? C'était compliqué, bon, je sais pas, mais na côté na bango, ntango bayebisi bango ke mwana na biso aza na zemi, du coup papa na bango azalaka mpe mokonzi monene na Bakongo, voilà. Bakongo akala na mbongo. Bakongo, voilà, excusez-moi, par rapport ya Bible, azalaki mokonzi monene kuna. Et papa na bango alobi: "Celle-là, c'est ma fille, eza erreur ya bana. Soki bokopermettre, toya kopesa mbongo ya libala, aya kovanda na bana nyonso awa, tokotangisa ye, tokokolisa ye ndenge bana nyonso bazali." E famille na nga balobi: "Aa, ah, mwana biso ya moke boye akende kobala, esimba te." Ezali juste bomwana esali bango. Et c'est pour cela bayaki kogarder nga na famille na nga. Et notre grande sœur chérie, que j'aime beaucoup jusqu'à maintenant, parce que la mort n'exclut pas l'amour, voilà, ye alobi: "Cette fille, c'est ma fille." Donc ndenge bazwa Sifa ndenge wana, c'était vraiment compliqué pour moi nalobaki mwana aza mwana nga, mais tellement nalingaki mpe mwana yango makasi, yango na bandeki koyebisa bato ke mwana nga, mais bandeko na nga balinga te nalobaki mwana na nga. Voilà. Ok, c'est bien. Après kobota? Oui, après kobota, na continue classe, na bandeki kolinga lisusu. Mibali te? Nomona yango. Evitaki papa na Sifa? Oui, parce que on est tosololi que c'était pas bon. Et après, du coup, bayebisi nga naza na zemi, eloko yango ezalaki nango ata bien te. Après je sais pas, nayebi yango te. Donc natalaki yango kaka na lisu wana, nalobiki ezalaki nango ata kitoko te. Du coup esaleli nga so baproblème à côté wana. Donc non, non et non. Alors tokomaki lokola bacamarade, akoya boye, atali mwana, malgré famille na nga babandi mpenza kolinga te, parce que bazomonaki mosusu ekokoya. Te, zemi kutu te, bazomona nga naza tellement bébé et il faut bachérir nga kaka. Donc mwana wana ya te, ayokomisa nga mokolo, des choses comme ça. Ocontinue baétude na yo? Ah, bien sûr. Ozwi bete osala baétude nini, osukaki nango? Vraiment, là je peux pas marteler sur ça, parce que là maintenant naza mpe na ambition, soit souhait ou programme ya kocontinue lisusu baétude na ngai ya parce que nalingaki nazala avocate un jour, magistrate ou quoi. Donc bientôt là nazocontinue baclasse na ngai, parce que nasukisaki yango na quelque part. Quelque part. Oui. Eza trop tard te, évoluer toujours. Nayebi ke baotala biso bacomprendre déjà oyo tosolola, esali bien bocomprendre. Elisabeth, Elisabeth oyo abeti lisolo na ye, bopartage mpenza émission oyo, esala bien. Bato tu bolingaka Kevin Panda Lekechu. Déjà c'est 11, déjà c'est 12 déjà, toza na Paris wana à l'occasion anniversaire ya frère na biso Jazz, tozala wana aussi. Bato tu bolingaka nga, déjà le 17 février toza na Bruxelles. Bato tu bolingaka biso, toza Junior Jougra, toza wana. À toute ma famille, bafamille Kambi, famille mabamama Tokos, tout tozala wana. Elisabeth, toki masolo ya Elisabeth, mwa mwa akoli bien, oza moswahili déjà, non? Oui. Okoli bien. Ok, c'était comment ovanda bakochéri yo na bafaçon tout? Likambo ngoni nango eyelaka biso na maboki, okoti na monde ya théâtre, ezalaki ndenge nini? Question, c'est quoi? Okota na monde ya théâtre ndenge nini? Et pourtant bande kochérir nga. Bon, monde ya théâtre ezalaka facile te, surtout moi mwasi mama na ndenge ya famille obeteli. Oui. Théâtre eye kosalema comment? Parce que na début na nga, c'était pas facile. Mama na nga abandaki kolinga yango te. Ah, mama mpe akoyaki? Wana mama azalaki na Kisangani. Parce que ngai nazalaki, naza mwana oyo eloko nyonso nalingi nasala, ata eza mabe, nayebisaka bato. Bato pa bato nyonso, membre ya famille na nga, neti ma grande sœur Moza, Salumu Moza. Donc ye nakoyebisa ye, omona atalaka nga babi: "Ah, safelanga mwana oyo." Aloba azalaka na makambo mosusu, azoloba aza à l'aise et puis na oloba na nga posé. Donc c'était ça. Et mais maman alingaki yango te. Ntango mama ayoki nasali message ke mama nazosala théâtre, mama alingaki te. Théâtre? Ah, makanisi wana euti wapi? Mama alingaki te, bayaya mosusu mpe balingaki te. Mais moto abandaki koencourager ngai ezali yaya na nga oyo akufaki, yaya na biso ya liboso. Oh, ya Mado, grande sœur na biso Bimwana, komona Bimwana, voilà. Ye nde abandaki koyebisa ngai: "Yo oza star, yo oza star, yo faut ozala wana, yo oza star." Parce que na kala wana nazokaka nkombo ya star epai ya na biso abi o star eza étoile, yo oza étoile. Donc yaya bande koencourager nga, yaya bande kolinga ngo. Ntango tosali film ya liboso, yaya azoloba kendo nazozela yango, mais malheureusement amoni yango te. Film ekobima après, ekokufa na ye. Donc natikala ye ngai moko na Kinshasa. Ntango natikali ngai moko, par rapport à question na yo, ntango natikali ngai moko, eye kosalema ke nakei Abelaki, pardon, abelaka? Yaya aye kokende na Portugal. Akomaki femme d'affaires. Asala Portugal, Angola, Kinshasa. Ando osomba badiamant, ando osomba na Portugal, akosomba bajeans ya baoriginal ezalaki kuna et tout, azosalaka bongo. Et du coup aye kokende na grande sœur na ngai, ye mpe akufa, tete climatiseur, mwasi ya Echoomo. Donc bazalaki bacamarade vraiment. Donc camarade oyo ezalaka ke boza na bomwana nyonso, bokoli, ekomi kindeko. E bango mbale nde bandeki kokende, parce que moto alakisaki ye commerce ya diamant, c'était grande sœur na ngai tete climatiseur, mpe ya son âme. Voilà. Et après du coup aye kozonga, azalaki malade, mais azoyebisa nga te kazobela, parce que nga babanda obombela ngai mwa ebele. Après, ntango oye kokoma grave, tomemi ye na hôpital, ezalaki susu trop tard, aye kokufa, parce que abandi oboya, andi oloba kaka kende bolambelaka nga kaka biloko nalia ti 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 ti. Nzoka nde azalaki na problème ya makila. Donc bavitesse makila ezalaki mwa vitesse ebele, makila ezalaki na bainfection et tout. Après aye kokufa. Maintenant, tant grande sœur akufi, je me retrouvais seule na Kinshasa. Et ntango nazalaki nga moko, nazalaki plus na bato oyo bayebaki biso nde babandaki kozala na ngai, parce que yaya atiki ngai epai ya bato. Et du coup nazalaki mutu mingimingi ya baprière. Naye kokota retraite moko na ECJ, j'étais encore âge ezalaki mpe moke. Nakoti retraite wana, ntango ozo Ah, courage, Jonathan. Voilà, to comprendre eza plus masolo tozobeta kati courage la star. C'est pas facile qu'on perdre va être cher. Vous comptez toujours kati et ça la peine. Courage. Je peux avoir un papier mouchoir? Papier. Comprendre Jonathan. Vraiment, vous comptez eza kati, vraiment ezosala biso ezala bien. Merci na baabonné tout botalaka biso, bokonte toujours kolinga biso. Merci. Je vois bamessage ezokota kota plus ya basoirée na Paris awa, soirée ya mama na biso Mimi Chikeve aussi à Vero Mangoi le 19 février oyo, soirée ya bolingo ya Saint-Valentin ekosala mpenza bien, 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 bien. Aussi na bato tu oyo bolingaka biso, bokote toujours kolinga biso. Lionel Kambi, Lionel Kambi, je te salue. LK Lionel Kambi, otalaka émission na biso kati, continue toujours kotala yango mpo ezalaka bien. Courage là, ça va? Donc c'était ça. Comprenez-moi. Non, c'est bon. Ntango naye kotikala nga moko, donc nazali trop prière. J'étais vraiment seule. Oh, voyez, c'était pas, non, c'était pas là. C'était pas facile. Oui. Oyo continue vie na yo. Okoti la prière. Nazali vraiment trop prière et tout. Barecommandaki prière mon église. Sikoyo tozali na siège. Prière ozosambela famille bino nyonso? Non, prière ya église kaka. Église, ok. Ya maman Régine Ngalula na ECJ. Oyo ezalaki na Opala na kala. Voilà, bazalaki na centre na bango mpe ya prière. Donc so barecommande prière, centre wana ezalaki payant. Okei, ozofuta, oprier et tout. Alors nazalaki wana na retraite. Et ntango nazalaki na retraite nde naye kokutana na apôtre Jere Ngondola, le mari de Marie-Hélène. Donc c'est ça, naye kokutana na ye na réception ya place wana. Tobanda kotala télévision soki repos ezali. Donc c'était ça nde aye kointéresser ngai na maboke, donc. Ah, papa pasteur mbala Marie-Hélène intéressé na maboke, comment c'était, comment? Non, asepeli na nga. Nakutaki ye na Igete na réception. Wow, Igete, ozalaka molai boye. Abi yo kutu oza molai. Wow, molai na yo kitoko, ah, oza kitoko. Donc c'était comme ça, courant elekaki nga. Abi ah, nasepelaka na yo et tout. Igete alobi yo mpo okoki kosala lokola nga. Nga abi Wana Igete. Igete yekola place ezali bambote na yo. Nga nalobi nakoka te. Jere Ngondo ayebisi nga nono, okokoka, yo okosala lokola ye, okoki mpe koleka ye. Donc c'était comme ça. Et puis toseki kekekeke, biso nyonso wana tosekaki. Et du coup apôtre amemi nga na salle place bayaki retraite, parce que bango mpe bayaki retraite kotuna Nzambe eloko nini bakosala ntango bakabwani na groupe évangéliste. C'était ça. Voilà. Et après premier jour ya répétition, l'apôtre Jere Ngondo, que j'aime beaucoup, mon papa oyo apesanga nkombo ya Aigle, voilà, et aye kozwa nga na maboko, ayebisi ngai ke ma fille, tokei ti na eyala epai ya papa doyen Bisebele mpona nde tobandaki korépéter. Début na biso ezalaki ba papa doyen Bisebele. Donc après bonjour papa doyen, après. C'était facile? Non, c'était pas facile parce que nayebaki yango te. Nayebaki yango te. Toye répétition ya liboso, toprier, tosisi prière, bapesi biso baprogramme ya bajour ya répétition. Bayebisi biso toya na batenue ya répétition, boya na bacollant, bajeune fille boya na bagarçon basurvêt. Nde esika wapi tokutanaki na bandeko mosusu, bapesi biso répétition: boza na répétition chaque mercredi, boza na répétition chaque vendredi. Tobanda répéter deux fois par semaine. Donc c'était ça. Kuna nani oyo azwaki temps ya koluka aformer yo? Baformaki ngai moko te, baformaki biso nyonso. Parce que na début wana, c'était pas facile par rapport à chaîne, hein. Chaîne ezalaki mwa mobulu mpo tozwa yango. Alors na temps wana mpo tozelaka chaîne, epermettaki ke tosala formation presque 6 mois ou oui, après, presque 6 mois. Et après 6 mois, baye kozwela biso professeur ya INA. Ayaki, oui. Wana tozwi siko salle ya na salle moko na Kasavubu, hein? Na avenue Binanga. Voilà, tozwi salle na Binanga. Merci beaucoup, Mbuta Suriance. Voilà, na Binanga nde tozwi professeur ya INA, ayaki kolakisa biso mosala. Donc c'était ça. Après ocontinue? Après naye kozwa, baye kopesa nga rôle principal. Titre yango ezalaki Ignorance. Film liboso na groupe, maman principal? Liboso na groupe, nazalaki principal. Oh là là. Ouais, Ignorance tue. Nani aproposaki ozala principal? Chef ezalaki nani? Bon, principal, on ne propose pas, mais on regarde et puis on voit. Otali, omoni, après olobi ke non, ye moto akoki. On propose pas. Être principal, on propose pas. On regarde et puis on voit et puis voilà, on donne quelqu'un kozala principal, parce que principal et en plus d'un film ya liboso, c'est pas facile. Faut mpe no joua to tika ozala mpe actrice comédienne te. Ozala comédienne te, osala cinéma te, outi fraîchement na ndako na bino, et puis âge ezalaki nanu mokie, parce que soki nalobi na réveil, nakokota peut-être na 19 ans, 20 ans, 20 ans ou soki plus 21 ans, par exemple. Oui, soki plus 21 ans, oui, 21 ans nakoti réveil, nazokende, parce que comme nga nabotama na septembre, donc nini na ngai eyaka na mwa retard. Donc 21 ans na nga ekutaki nga wana. Wana mwana na ngai Mateo aza na une année, azokokisa nano akokisi une année te. Donc c'était comme ça nde na banda réveil. Et na âge wana, nayebi mpe te, oui, oza tia mature parce que 18 ans, mais biso toza baafricain, 18 ans eza lokola 18 ans ya bana ya mindele te. Donc c'était ça. Et du coup bapesi nga rôle principal. Et ntango bapesi nga rôle principal, d'abord nakoloba merci na baoyo bamonaki, batali mpe bamoni. Pourquoi? Parce que c'était pas facile mpo bapona yo, il faut. Ozala oyo bamoni capacité na yo. Eza mpe na bato mosusu amoni na ye capacité na yo, mais asali trucage, azwi moto mosusu. Mais nakopesa vraiment merci na bango parce que bamonaki mpe basaleli yango. Donc c'était pas facile na jouer ignorance tu. Donc bazoyebisanga na finga, nazoloba na obanda nde nini? Na pièce yango. Naokoka te. Finga ye, finga mama na bango, finga ebembe mama na bango. Eh, Seigneur, nabandi kolela, nabandi kolela wana toando tourne na ndako moko na Mbetseke, vers côté ya cimetière ya Kitambo. Ndako moko ezalaka na ya mokonzi moko apesaka biso bo ezali vraiment monene. Nayebisi yo, ezalaki grave, nazolela na kati nanu na kimi na. Wana na dirige? Tozalaki na Christian Shoga, ye nde azalaki réalisateur, azalaki directeur technique, azali nde te directeur technique. Et ce monsieur là m'a beaucoup aidé aussi. Christian Shoga. Oui. Ok. Il m'a beaucoup aidé parce que nga nalingaka reconnaissance. Des fois, citer le nom des gens, c'est pas mon job. Mais soki nalobi, c'est que il y a quelque chose. Donc comme eza kati ezobeta lisolo ya depuis. Donc c'est ça. Parce que namoni na émission moko à se plaindre, batindeli ngai capture epai Isaac Maï, que j'aime beaucoup. Mon Isaac Maï. Donc voilà. Alobi Elise lelo akoma korouler na bajeep, akoma boye, akipaka biso te, abwakisa biso et tout. Non, ce n'est pas nga comment je suis. Donc c'est ça. Donc nga naza bongo. Donc Christian Shoga azalaki wana, il m'a beaucoup aidé parce que ye azalaki, soki alobi eloko, alobi: "Elise, soki okoki eloko te, tokotourne te." Oh là. Donc là. Moto bato nyonso eza makambo, bato nyonso eza na motu na yo, alokitisa caméra, atiki, parce que Christian aza na talent ebele. Na préféré un jour tozala so esika moko, totravaille. Ok. Ok. Message Aza ekomi. na talent. Parce que ce monsieur, ye asalaki que groupe Les Réveils ezala groupe Les Réveils par rapport ya technique na ye. Parce que pour travailler, il faut avoir technique. So oza na technique de combat te, même oza makasi, bakwesa. Normalement. Mais ce Christian nde azalaki na technique ya groupe Les Réveils. Biso sikoyo tozalaki baguerrier ya groupe Le Réveil. Plus technique ya Christian esalaki mosala na esala nini? Emata. Voilà. Donc c'était ça. Et Elise, yoka moto otourne, nayebisi bango mami bo, parce que mami Marie-Hélène, bato bando benge mami te, ngam na bande nakoma kobenge mami, elelo mokili mo babengaka mami. Donc c'est grâce à Mambuta Souriance, aza témoin. Nga na mami, ntango babenge mama Marie-Hélène, Marie-Hélène, papa te, ebele babengeka Marie-Hélène. Parce que nga na omona kobenga Marie-Hélène, Elise respecté. Nakoka ngo te parce que nauta ebongo te. Biso tobengaka yaya, dada, bibi, biso obengaka bongo. Nduku. Nduku. Donc nando obenge mami. Parce que biso swahili ekendaka mingi lokola anglais. Anglais, ouais. Voilà. Nando obenge mami, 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 naokoka te. So alobi lota, abenge lota, lota Elise kam tojoue rôle wana. Abi kasi Elise kaka moto akojoue, mais Elise eza wana, mami Elise eza kofinga te, oyo eza scénario, eza eloko mosusu wana. Nabi nayebi yango, ok. Ntango mama biso amona yango mabe te, akomona yango mabe te nde naye kobanda sikoyo. Nabi ok, balobi eza scénario. Naki na bando osala yango, mais so nazongi na ndako, nayebisaka ya Moza, balobaki kuna na finga, balobaki kuna nasala boye. Donc c'était ça. Et ma grande sœur Moza, que j'aime beaucoup, alobi eza mosala. Ayebisi nga na Swahili, alobi: "Ah ah, ile ni kazi." Ni haina kazi. Sema unatukana, utukanaki, mais lakini kule ni kazi, kule ni vingine. Donc kuna eza makambo mosusu, c'est pas insulter. Donc c'est ça. Voilà, merci na bato tu bazotala biso sikoyo. Aussi à LK Lionel Ekambe, Arnaud Lizara Lizara na depuis Paris, aussi à Nel Kaba Fosset mpe napesi yo mbote. Bato tu bolingaka biso, obandi botravaille na bino, succès mpe ya koya ezalaki fino oyeba mo etombolaki yo. Oui, parce que film wana nde ezalaki début. Film wana ezalaki début. Pourquoi? Parce que début déjà emataki à travers film nga na joua rôle principal, epesa biso producteur ya makasi na période wana. Mwa mbala na il était fort parce que basombaki film wana na mbongo ebele et Avant likambo na mbongo, tokoma. Moyen te. Te, likambo mbongo, Bible elobi mosolo na version ya lingala, Bible elobi mosolo ekosilisaka tembe nyonso. Bible moto elobi, ezanga te. Voilà, ah oui, hein. Donc voilà, nakoma ye wapi? Leketu mpe ozwa moyengai. Yo bozwaki producteur. Oui, voilà, tozwi producteur et producteur alobi tokende epai mosusu te, tozala ya ye moko. Moto mosusu aproduire biso te, moto mosusu azwa biso te, tozala ya ye moko. Et producteur wana abandaki kolinga biso tellement makasi parce que ando omona talent kati na biso. Bana mo boye, parce que tout le monde était jeune, hein. Chez nous là, bato tout bazalaki trop jeune. Ah, c'était ça. Malgré na bandeko nyonso nakutaki bango, ngambo nazalaki moins âgé ke bango. Oyo nakutaki pa oyo bayaki, ngambo nazalaki moins âgé ke bango, mais tozalaki biso tout bajeune, puis trop jeune. Donc c'était ça. Et bazwa biso bongo na producteur wana. Pourquoi? Parce que rôle principal esimbaki. Bakotia oyo en tête ya eloko te oyo oza na makambo na mikakatano na banini te. Donc c'était ça. Après otravaille kitoko oyo epesi podromaka ya bino ami, peut-être proche to moto, peut-être Elise akomi kozalazala na ye, kopartage ni mwa makambo na kati ya groupe, ezalaki nani? Ah, en tout cas tozalaki na Masimo. Ye nde tobandaki kosolola mingi, kolia fufu esika moko. Donc c'était Masimo. Azalaki na libala na ye na Kauka, tokendaka kuna biso nyonso, groupe, balambeli biso bafufu, tolie. Oui, c'était Masimo. Nde boza kozala na ye trop. Biso tokotala bino na mosika na libanda, tokomaka ke te Elise azalaka mwasi ya Prince. Nde tozalaki komona libanda, ezalaki makambo ya solo? Prince Ario, Prince Chabani. Oh non, mon grand frère, mosapi ya pembe, mokonzi ya pembe. Eloko ezalaki nango te. Oyembela biso mokonzi ya pembe, leki ya pembe wana na zame moko boye. Donc celui-là, c'était vraiment mon grand frère. Parce que ntango ozoloba oyo azalaki camarade na yo, nakanisi côté ya bomwasi. Côté ya bomwasi, mais na ndenge ya camarade dans l'ensemble, c'était Prince Chabani. Voilà, Prince Chabani là-bas. Voilà, c'était vraiment lui. Parce que nga na ye ezalaki courant moko terrible. Ya bando oyebisanga lizaka rôle wana, yo nde faut jouer yango. Ntango yo kojouer yango, nga na obeta kote oboye. Ntango yo kobeta boye, nga na kobeta boye. Ah, Prince, ntango yo kosala boye, yo faut sala boye. Donc c'était ça. Donc Prince azalaki vraiment un ami, moninga malamu ya mosala et un grand frère à moi oyo tolinganaki tellement makasi. Nga nakolata pantalon jean boye, nakanisi lisusu bapériode oyo bayibaka ye bilamba et nazwi. Donc tellement il était mon grand frère, tellement il était mon ami, nakozwa mpe bapantalon na nga jean oyo ya bacom les garçons wana. Prince: "Ah, Liza, oyelinganga bi oui, lata nano." Alati mpe, eza bien. Donc tozalaki vraiment na amitié moko, kindeko moko, pas comme les autres. Ça, ouais. Donc comme pas possible. Donc tokomaki tellement tolingana makasi, partout babengaka Prince, faut babenga nga. Partout babengaka nga, faut babenga Prince. Donc c'était ça. C'était ça. Et sikoyo kopesa biso, ozalaki ndenge nini na kati ya groupe vraiment Le Réveil? Baposte ezalaki boni, tokoyeba? Nabongama nanu, nabongisa taille na ngai. En tout cas, mpona kokóma na hanche lokola nga boye, te sifa. Ouais, te sifa. Donc kosala bacommande ya te sifa, bozala. Wa ya yo moko, bate na yo. Ya mwana nga. Omoni mwana na ngai abeti liso na ye, mais c'est une bénédiction pour moi. Azotanga classe très bien, azomata kaka badiplôme, des enfants. Ok, félicitations. Et puis a créé te sifa, te mincer sifa oyo eza vraiment na audience makasi na Poto. Bato bazosala bacommande na Kinshasa, partout, na Lubumbashi, na Kolwezi, na babengaka Congo Central. Voilà. Est-ce que na Poto mpe ezokende? Na Poto kutu nde ya kosakana te. Soki azalaki awa na ngai, napesa ata bamanda oyo ekutaka na Poto. Donc Poto kutu ya kosakana te. Voilà, ete sifa. Naloba nini? Te, ngo mpona baposte ezalaki ndenge nini? Esala mpe bien soki te sifa esponsorise émission na biso kati ya. Wana faut kosola na sifa ye moko, parce que c'est pas à moi. Voilà. Et kuna baposte ezalaki. Elise azalaki wapi? Elise azalaki. Mama Marie-Hélène azalaki comme présidente, tovotaki ye azala présidente. Groupe ezalaki ya nani? Ah, so groupe ezalaki ya nani? Groupe de réveil ezalaki ya nani? Kasi ntango moto aza présidente, ye mokolo. Naza toyesanga ntango te, nga na otunaka question réponse. Non, ya mama Marie-Hélène. Kasi yango naoloba te, Jésus Christ tolobaka tozo recevoir ye comme Seigneur et Sauveur. Bon, soki nalobi ezalaki comme ya mama ya ma mère Marie-Hélène azalaki comme présidente, ça fait quoi? Ça fait rien, parce que Jésus d'abord, toloba tozo recevoir ye comme notre Seigneur. Eke ebele pwane. Te, eke ebele te, eza juste moi j'ai du mal de parler lingala. Nalobaka mingi swahili, français mpe kaka mabaku, mais eza lokwa bilanga ndunda, tobukaka esika tozwi. Mais swahili nde eza vraiment langue na nga, parce que ntango moto azotuna ngai question oyo na comprendre bien te, esengeli na expliquer bien, parce que so na expliquer yango bien te, bato bakolanda bakoloba: mwana mwasi azalaka na lolendo, tolingaka te lolendo eleka, tala ndenge azoloba. Nzoka bazoyeba te combien de fois je fais pour expliquer ça. Donc yango esengeli bocomprenaka nga, nazwa temps ya explication mpona compréhension. Donc Marie Hélène azalaki présidente, Sugar azalaki DT, directeur technique, et Igete Okola azalaki kote ya caisse ya mbongo, et Prince Abani. Massimo azalaki côté ya social. Massimo azalaki social, Prince Chabani azalaki, Prince azalaki kaka na discipline, hein, encadrement ya discipline ya mosala. Voilà, et puis nga nazalaki na relation publique. Voilà, nga nazalaki na relation publique. Et puis c'était qui encore? Mbuda Souriance azalaki na discipline. Voilà, et nani lisusu? C'est bon déjà, c'est bon déjà. Ah, soki wana, soki wana. Kuna tosuki da, toki bakaka esali bien. Oyo bike producteur wana bozwaki, abi ke bozala libanda te, bosali combien de temps na producteur wana? Vraiment todataki longtemps, tokomelaki na producteur wana. Du coup toyaki kokata kaka. Ah. Après omosala motu bongo mpe libanda bongo benga bino. Bon, nazali moto ya liboso na kata lisolo ya producteur wana. Comment? Nga nde nazalaki moto ya liboso oyo nazalaki comme déserteur. Donc nazalaki oyo kaka Prince Ario, Prince Chabani, nabengaki Prince Ario. Alobi: ah Lizara, abengaka Lizara, ah Lizara, osala eloka bien, osala eloka bien, ozomona. Bien comment? Non, c'est à dire que tozalaki na bowumbu moko boye oyo bato nyonso bazokoka kolongwa te. Tozozala na producteur, mais tozozwa mbongo te. Oh Jojo. Mais producteur azolobaka azopesa mbongo, mais mbongo ezomonana te. Mbongo. Tozotravaille dur, mais basombaka ba CD, ok, basombaka ba CD e mbongo emonanaka te. Imagine période ya ba CD wana, ba DVD, hein? Nakanisi lisusu bastar ya ba DVD. Donc c'est ça, nzoka nga mpe nazalaka star ya DVD, eh? Ah wow, osalinga bien, orévéler ngango, so rappeler ngai. Nayebaki te nga nayesi naza ya YouTube. Oh my God. Donc c'est des périodes wana ezotekama na 15 $, na poto 15, 10 €. Déjà 10 €, c'est 20 $. Donc ezalaki likolo, ezalaki vraiment likolo, mais mbongo ezotekama. Tosali bafilm, non, tosala bafilm. En tout cas période wana Conquérant azalaka te. Si, félicitations vraiment, c'est aller réveil. Donc botanga ntonso wana mama président. Tosololaki, tozwaka batemps, tozwaka baréunion et tout, mais ezalaki sans succès, ezalaki vraiment sans succès. Et du coup, bon, nga comme nazalaki kuna mpe lokola mwana suka oyo balingaka mingi, nazalaki ndenge bato bayebisaka ngai: yo ozalaki privilégié. Comme nazalaki mwana suka, nalobi: bon, en étant mwana suka, nga nazokata motolu oyo ya mabe. En étant mwana suka kaka nde nazalaka moto ayamba kosala makambo ebele ya bien. Donc bo excuse nga mpona yango. Donc totangi nyama na nyama na nkombo na yango. Voilà nde nakataki yango. Naye kokende tournage ya Nzonzingi ya Alpha Bokole, bon séjour à Kinshasa, parce que il fallait azala déjà vendredi. Ayebisaki ngai ke ozala na Kinshasa vendredi. En tout cas, soki lelo toza lundi, hein? Lundi. Voilà, bon séjour à Alpha Bokole na Kinshasa. Donc voilà, naye kosala. Ntango okati, tosote mo ebele, tozonga. Tosote leke tuma émission eza combien du temps? Tozokende so. Leke tuna okende sport. Oyo edeyi biso mpenza, bato baotala, bayeba ma histoire, baotala biso mpenza makasi. Ere aussi, mama Marilene, bana na bandi nakozwa mbongo te, naza mpe na mwana ndako, sikoyo na kovivre ndenge? Mama Marilene alobi nini, Elise? Leke jusqu'au oloba ngo mpe na malembe nyonso, na douceur, posali. Nalandika yo, oza doux. Bon, c'est pas, je pas seul. Eza bato nyonso nde bande omona ngo te. Bato nyonso, nga moko te, bato nyonso to ezalaki nga moko te. Et tokoti baréunion, tosali baréunion, parce que conseiller spirituel na biso ezalaki papa na biso Gérengondo Tumba Ézéchiel. Réponse ezalaki nini ya mama? Réponse, vraiment, c'était sans succès, nazoloba. Ok, c'est sans moko ezalaki te. Donc c'était vraiment comme ça. Et du coup, baacteur bazocontinue kosouffrir, baacteur bazocontinue kosouffrir, mbongo ezalaki te et tout et tout. Bayi bosouffra makasi na le réveil. Bon, ngai nakoki koloba kosouffrir makasi. Na mosala na yo ozosala. Mais le problème, c'est quoi? Mosala ya action coupé, mosala nyonso tout, mais moto azokombola, oya okuti naza na bapersonnel ebele. Donc moto nyonso azomérite salaire na ye, parce que la Bible nous dit: l'ouvrier mérite son salaire. Ok, sikoyo ntango salaire eza te, osouffri kaka. C'est ça. Ata oza na mbongo, nozolia na ndako, mais fallait salaire yango nayekiki kosala nzonzingu wana ezalaki te mpo na mama Marie-Hélène, mais nzonzingu wana nasalinga bino producteur wana akoki kovandisa biso te, parce que toyebi vérité te. Est-ce que ce producteur qui donne pas l'argent? On ne sait pas. Est-ce que c'est elle? On ne sait pas. Alors nous aussi, on peut pas être là comme ça. Et nasalaki yango kaka lokola wana na bomwana nyonso, nasali ngai ya bon, nasala na lelo boye. Nasala, nameki nano mungwa, natala soki réaction ya bandeko nyonso ezala ndenge nini, parce que ngai nazala bongo, nasala nano eloko, nasali. Osali mpe sembe. Voilà, nasali mpe, naye kosala Notre Père epai ya Alpha Bokole. Bapesaki nga mpe rôle moko ezalaki vraiment très important. Voilà, nasalaki yango et après eye koleka kitoko. Atango sango ezongi, jour moko boye naza, producteur azobenga ngai: "Allo, allo, Elise." Ngai abi: "C'est qui, s'il vous plaît?" Osima numéro ya producteur? Ngai bongo nga naza numéro ya producteur ndeni? Ok, comment ezalaki na producteur na bino? Naza vraiment na besoin otanga bakombo te. C'est un monsieur que je respecte beaucoup. Donc c'est ça. Ouais, c'est important. Elise boye, ngai na comprendre te. Ah, Elise, bio osali nzonzinge, et pourtant boye na boye, pourtant ngai nalobaki bino boza ya ngai, tosignaki bacontrat et tout et tout, mais ah, tout à l'heure nazotala yo na biso namoni yo et tout. Réponse na ngai ezalaki ke osalaki contrat na nga te, monsieur. Et du coup, esika oyo yo olobi osalaki contrat, apparemment ofutaka bango mpe mbongo te. Et nous ne sommes pas tes esclaves ya kozala wana to banda otravaille kaka boye. Toza na bacarrière na biso, kama bacarrière na bandango na age ya moke. Na toza na bacarrière na biso. "Ah Eli, c'est comme ça que tu me réponds? C'est comme ça que tu me réponds? Moi, je paye mon argent, nga nafutaka bango, nasalaka boye, neti film boye napesa mbongo, ntango botournaki napesaki mbongo, le temps napesaki mbongo. Mama pasteur, porte malheur, tout là, je donnais l'argent et tout." Ngabi: "Monsieur, je suis désolé, je suis avec les gens ici." Wana so naloba français na ngai mikuse mikuse, naloba yango na sérieux nyonso. "Je suis avec les gens ici. Vous pouvez rappeler maman présidente mpona koexpliquer makambo ya mbongo futaka kuna." "Ah ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon, ok, merci beaucoup." Ngabi: "Ok, merci." Akati téléphone. Après nakomi, mama totourne zamba, mama alobekisi: "Mpona nini osali boye? Mpona nini?" Nayebisi mama na miso ya prinsario, ngalobi: "Mama, mais comment tozosalela kaka moto azopesa biso mbongo te? Il faut bosepela na nga, parce que nalongoli bino na kati ya bowumbu wana mpo afutaka biso te." Sikoyo tokomotala na kidimie, eza producteur. Si. Tu es maman. Donc, entre parenthèses. Voilà, merci na babone tout ya Congo Liziba TV. Après komosana banzonzi bana koma mona mona pe yo libanda. Dérangeaki na groupe te, à part ke bamona Te. Libanda. Nga nasali eloko wana, maman atiki biso sikoyo. Ah, OK. Koma Alobi libre. Botravailler. Ouais. C'était comme ça. Yango wana bando bato bande koloba ke yango Elise, mama mami alingaka ye boye, mais soki eza motu moko asalaki eloko wana awa boye, tonga topema te. Basuspension elingaki ezala, mais basuspendre Elise te et puis apesi, afungoli porte pour tout le monde. C'était ça. Donc après action na nga wana, bafungolaki porte ya Nzonzini mpona mutu nyonso. Balobi mutu nyonso bakoinvite ye akende kotourne. C'est ça. Parce que ezalaki esengo te, esengo te. Ezalaki esengo mpenza. Toki moke moke koshite na lisolo na biso kati plus ezalaka sans problème. Nayebi ke ezorapele bato makambo ebele ozobeta vraiment kati tobeta na biso. Sikoyo oke libanda, banini oyo okutanaki na bango ya théâtre oyo otala bango na mosika, oyo bayema kokanga mwa bonjour, bonsoir, ezalaki nani? Ntango na ye na Nzonzingi? Ya libanda, po tomonaka bato bakomi bayebana libanda à travers tokomi na oyo ami, ezalaki banani to bafilime? Ami vraiment? Collègue nini okomi kokanga? Collègue, oui. Nani? Oyo tokangama na ye. Bomonana, kobengana ta? Te, à part Masimo nde nalobi tozali nde na réveil. Esili ke collègue mpena tokanganaka, zala nakanisa, pardon. Sila? Oh, Mams. Ah, mais Mams aza collègue na nga mpenza te. Mams azali aza na ligne ya basupérieur. Aza icône ya mboka na biso na monde ya cinéma. Je le dis pas par rapport à lelo, mais naolobaki lelo te, naoloba ndenge awuti mosika na mosala wana ti lelo. Donc Pomba Scène, non, avec elle on parle comme une sœur et non comme une collègue. Tosololaka lokola yaya na leki na ye et non pas comme une collègue, non. Po tozwanaka mpe basak, azwi mpe sak na nga, azwi eloko na kati, nga mpe nazwi ya ye. Donc c'est comme ça. C'est bien. Aza collègue te. Mpona biso wana mpenza. Famille na ngai. Namonaki ojouer bathéâtre ebele, xc Peshanga. Celle-là, c'est ma grande sœur, c'est ma yaya et c'est tout. Ozalaka ndenge nini na ye? Très bien, sans problème. Très bien, sans problème. Sans problème. Tozali na ye vraiment sans problème. Na kilelo boza toujours bien? Bon, na kilelo, je sais pas eloko nini emata ye na motema mpe na motu, mpo ndenge basalanga bacapture ya bavideo, ndenge bandeki koloba mpo na nga, e nazalaki un peu inconsolable, parce que omoni soki bato nyonso, omoni bato nyonso babandi oloba wana, nanomona bango kaka lokola mpo batindela ye ngambi na video. Omonaka banani? Naomona bango kaka bato mo baolobaloba. Genre bato nini? Normal, bato baka baolobaloba, ce qui va pas te blesser. Mais elle, ça m'a blessé, etiaki ngai hors de moi. Ngai, non, c'est pas elle. Eblesse comment? Osala nini mpona? Parce que non, kosala te. Façon bosololaka, façon bozalaka, parce que na film wana, ntango alobi, nalobaki na président atia ye na film oyo te, nasepelaka te. Mais le jour ya tournage, Lewis azalaki témoin, ayebisi ngai mwasi yabenganga mwasi ya molai, mwasi ya molai, obi abenganga mwasi ya mabe minene. Lelo abenganga ngai yango wana. Nasombeli yo bague moko ya serpent, namoni tellement ozojoue yango bien, nasombelaki yo bague ya serpent, eza na voiture. OK, ngabi wow. Tokomona yango? Non, tosuki wana na. Ah, OK. Kutu namona ntango naosala bacourse, napensaki na yo, nasombeli yo bague ya serpent, namoni mpe blouse moko ya serpent, nasombeli yango. Et elle était là vraiment na souci nyonso ntango naojoue na nyoka wana, azosilika. Mpona nini bozostresse, bozomomisa ye na nyoka na nzoto? Mais ma grande surprise, namoni aleki na télévision pour m'accuser, pour m'insulter na façon ya koloba. J'étais vraiment un peu contrariée. Je me suis dit. Est ce que na mokili oyo tolinganaka vraiment? Est ce que ma grande sœur Ursule Peshanga alingaki nga vraiment? Est ce que bague wana asombelaki ngai ezalaki vraiment na motema na ye? Eloko oyo natikala koloba yango te, mais comme ozotuna ngai eza kati yango nazoloba yango. Naboyi nakota na biloko ya mike mike parce que je suis pas là pour ça. Eya osala boye, donc moi je suis là. Voilà. Donc c'était ça. Et puis namoni nga alobi ah mais sikoyo ekoma opesa nga devoir à domicile, hein? Nakoma réfléchir mais ah oye boye wow, ah olati kitoko, mwasi kitoko, olati kitoko, nga be elamo eh non, obimi bien comme ça. Kuna na tokutana ye mingi mingi na félicité, simplicité. Simplicité. Voilà, kuna na tourné na bachambre et puis tozalaki na avenue na bango aye nde 3 na restaurant moko ezalaka wana nde mpena towumelaki makasi. Wana nde ayebisaki nga mpona cadeau. Maintenant j'étais vraiment étonné ya koloba ke mwana mwasi oyo alakisi ngaki alingaka nga makasi parce que tosololaka, tobenganaka. Je nazongi lisusu rétrospective, ntango azobimisa dans rouge à lèvres, abandi kotindela ngai bafoto ya affiche: Elise, omoni ndeni nasala yango ndeni? Aotuna avis na yo. Azotuna mpe avis na ngai. Nga nalobi bon, comme otie yango eza dans rouge à lèvres, okoki kotia kaka photo boye ya pamba te, il faut tia mpe mwa rouge à lèvres na kati po esala kitoko. Tozalaki bongo wana, naobeta siko lisolo ya kala. Toza na bafoto mosusu na Facebook na nga oyo tozalaki keno tokangi dans le, ce n'est pas ke nga naoloba ya okanga photo te, Elise yaka. Ye moto aobenga. Oui, parce que selon ye ando oloba na nga naza yaya na yo, mpo nga na bando obanga kobenga motu yaya, hein? Naza tellement molai. Ah, ozo comprendre? Donc na sens wana, donc j'étais vraiment étonnée, j'étais estomaquée ya komona ke motu alakisi nga bolingo même pas 2 mois ya bolingo, même pas une année, même pas 2 mois, parce que à part ntango, même ntango procès ezalaki, tobandi kaka kosolola bisika nyonso tokutanaki, tobanda na biso kosolola, mais bayebaki ke procès ezalaki, tobandaki kaka kosolola. Mais j'étais vraiment estomaqué ya komona bongo. Dans la vie, il faut pas être moto ya deux faces. Eloko na conseiller Ursule Peshanga en tant que grande sœur, grande sœur na âge, grande sœur na mosala, parce que aza grande sœur na nga na âge mpe na mosala, et je respecte et je la respecte beaucoup. Eloko wana, c'est atika kozalaka na bilongi mibale. Ya kosalaka deux faces, c'est pas bien. Jésus. Nayebi ke bato oyo bazalaka wana bakoleka basala émission: Elise olobi azala na deux faces. Non, nalobi te kaza na deux faces, mais nalobi atika kosala yango ya parce que ça peut faire omoni eloko mosusu ekoblesse motu, c'est pas bien. Donc je ne suis pas là mpona aloba bakoma bato, mais comme oza kotuna oza na ye relation nini, ozalaki ndenge nini, yango nazoloba ke j'étais estomaqué ke moto tosololaka très bien, tozalaka na ye très bien, sans problème, tobenganaka, tosekaka, tosololaka, tokutanaka kuna epai ya président Elombe na bureau na bango. Soki président Elombe abengi nga, tovandaka, toseki. Du coup moto yango aleki na télévision na miso ya bato, alobaki ye mpena nayebisaki président atya ye na film wana te, nasepelaka na nga te. Sikoyo totuni, cadeau wana yo oyelaki nga, c'était pourquoi? Ok. Likambo ya cadeau, ben. Olinga oyele parce que akenda oluka yango mpe cadeau yango emonanaki te, hein? Ah, non, Elise zela ba, allo oh, bague wana nasombelaki Elise awa na saki eza te, bayebisi ete okendeki nango. Ah, abi Elise seke ye natiki yango quelque part, na oyela o nozwaka na blouse wana mbala moko. C'était comme ça. Olata yango mpe na film? Te, eyaka mpe te, emonanaka te. Soki naki yo mo oloba, eloba ya nini na kilota mwana ebimi boye? Bon, donc ntango makambo ebimi, nazalaki juste estomaqué ya komona ke bagrande sœur oyo balingaka nga atikali kolakisa yango te na miso ya bato, e nazomituna: est ce que cet amour là était vrai? Parce que moi, ti lelo nalingaki ye mingi. L'amour vrai ne meurt jamais, même jusqu'au tombeau. Nga nalingaki ye mingi, mais ye ndenge alakisaki deux faces wana, c'est juste un conseil aloba na ye ke non, oza yaya ya bato ebele, même pas na âge, mais même na mosala. Yaya azalaka na motema ya bongo te. C'est tout. Voilà, ye azalaka motema bongo te. Tokosola na biso parce que Elise, totuna yo, tozalaki, je pense, image bakotiela so image ya conférence, toya conférence de presse, oloba okosingi, oloba osolaki kango, obi nautaka pa Alpha Bokole, totourne film. Alpha abengaka, obi atiaka mpe na rôle moko ya bien, bosala papier. Ntango tosololi na Alpha Bokole, tosali papier te ke ya valeur ya contrat, mais asignaki mokanda ya mbongo, apesaki ngai comme décharge. Ah bon? Voilà, décharge ezalaki. Ouais. To baeli bafilm tout, tozomona banzonzi oyo kosala partout, ozokende, ozali kosala. Bon, wana ezalaki d'abord début ya carrière, ezali na décharge nango. Voilà. So yo mizwaki comment okoma kosalisa bato baje? Po toyebi lelo nzonzi ekoma sera sidi, kozalaki nango bien, komaka mwana mama zwa yo simba. Bon, le problème, ce n'est pas contrat par rapport ya nzonzinga. Problème eza contrat na nzonzinga te. Là, c'était autre chose. Soki oza na ntango olobela yango, surtout po deja elekaleka nango, mais sikoyo opola mpona nini na procès? Bon, soki koloba kopola, je dirais que c'est faux. Oh. Oui. C'est faux ndenge? Oui, c'est faux. C'est faux ndenge? Po toyebi moto agagna président kala. C'est faux. Donc naza na commentaire sur yango te, c'est juste faux. C'est faux te, mposa ezalaki conférence. Oui. Tokende apesanga soki Ah oui, c'est faux. Elobi oyo kozangi koloba, mais après procès, juge apesi président alongi Caleb. Ntango nazoyebisa yo c'est faux, ozwi nga temps ebele, naza na magie en ligne, nazoprépare et il y a un jour tokovandaka lisusu awa, soit na plateau na yo, nde tokobeta lisolo wana à long et à large, mpona komisa yo ntina conclusion nango, parce que c'est faux. C'est faux. Oui. Là, je prépare magie en ligne. Manger. Magie en ligne. Ah, nazo comprendre, tu comprendre. Na préparé film oyo ezali magie en ligne. Ah, film magie en ligne. Voilà. Ah, ok. Parce que oyo yo osalaki lelo, comme déjà ekende osala bafilm, motu tu akoya kokomakoma ofini nyonso aparticipa na film ya Elise. Bon, normalement, neti na film na nga, motu nyonso asignaka. Masimo, bango nyonso, motu nyonso aza na enveloppe na ye. E ntango oye kozwa enveloppe na bureau na nga, photo ezangaka te. Ezala ozwaki 100 francs congolais, photo ezangaka te, elakisi ke non, oyaki ozwaki enveloppe na yo, kombo mpe ezalaka enregistré. Donc c'est ça. Sikoyo na lelo, parce que bato ebele oyo bazwaka part ya président na biso Caleb, étant que lelo osali film, oza na posa na bango, sikoyo moto ekoma limité na Bon, ce n'est pas les scènes, c'est pas Élise. SN eza Élise te. Eza Élise te moto awapona baacteur na SN. Na tourne likambo mabele, nazalaki na SN te. Na tourne temps, nazalaki na SN. SN, c'est quoi? Eza entreprise ya cinéma. Il y a des associés na kati. Alors SN moto eza na monopole ya kochoisir baacteur. Alors soki bako, et puis bandeko oyo bafinganga, na kanda na bango te, po so nazalaka na kanda na bango, nanga nakangisa bango, mpo bapreuve ezalaki, bango bakangama. Mais siko tellement ke te relation eza likolo ya mibeko te. Voilà, okoki kosala na relation lelo, mais avec le temps relation na mpe ekochange, mais mokanda epai ya leta etikalaka kaka epai ya leta, esilaka te. Donc c'est ça. Alors cela veut dire que nazalaka na kanda na bango te, mpo makambo aloba evandanga na motema te, mpo tozalaka na bango bacamarade te, tobandaka kobengana te, toyebana te, tokutana peut-être par hasard. Ozomona te likambo moto ezalaki ngai estomake, eza oyo tobandaki kobeta lisolo, oyo tosekaki yango, omoni na expliquer yo. Mais les autres, donc eza lokola kaka makelele ya wenze, donc bakipa yango te. Tosisa de émission eyinka moke, to makelani eyaka. Est ce que Lise ozwaka mpe tantôt ya kobenga mama Marie-Hélène? Nga mutu na obenga mama Marie-Hélène to mama Marie-Hélène nde fa abenganga mwana oyo, naza choqué, nga na obenga ndeni? Abenga. Vraiment nayebi te, mpo telefone mpe nga te nazalaka nango baperiode wana na maboko. Je sais pas ce qui s'est passé, peut-être abengaka, peut-être abengaka te. Nazalaka vraiment na téléphone te, mpo bapele bande koya de partout. Oyo ke nayebaki soki ogérer yango te, motu nde abande kozala na téléphone. Là, je pas un Oluka mpe baprésident ya bagroupe te, oexpliquer bango? Non, eza likambo ya koluka baprésident ya groupe te. Association. Parce que association eyebaki mpe ebengaki, epesaki baconseil par rapport ya lisolo ndenge ezalaki. Association ebengaki parce que nazali naza na kati ya ANTPC. Sikoyo otala kamera na bato, peut-être bamoni Elise mwana mabe, oyo bayinaka yo, oyo bamonaki babimisi yo na bafaçon tout, okoloba nini na bato wana? Bato bayinanga? Oyo bamonaki mwana mabe, osala biloko, ozomona yo danze po toesi, toloba nini bongo? Sikoyo nalobi boye, soki motu oyo azoloba ke Elise azomimona aza danger, bongo kingani tokoloba nini? Bongo kingani tokoloba nini? Motu wana aza sans esprit. Oh Jojo. Bagrand esprit badiscutaka bato te, badiscutaka baprojet na baidée. Neti nga boye na grand esprit, nga na discutaka projet na idée. Retraite na nga ezala ndenge na discutaka bato te. Alors moto akoloba ke ye azomimona danger, oui, na molai na mayele. Soki nga mona mimoni danger te, moto amona nga danger aza te. Napesa yo eloko moko na Bible. Nzambe alobi: «C'est moi l'Éternel des armées, c'est moi qui ai créé les ciels et la terre, c'est moi Éternel nde nalongolaki bana ya Israele na kati ya Egypte mpona kokotisa bango na Israël. C'est moi Éternel.» Donc ntango Nzambe ye moko na bonzambe alobi «c'est moi», ke moto akoki kojurer naza Nzambe, nakojurer sur moi-même. Donc Dieu jure sur lui-même. Bongo sikoyo soki ngai oyo nazali petit Dieu, o Bible eza koproclamer nga ke naza Nzambe, mpo nini nazala nga te? Alors les gens là qui discutent que ye aleki ye, ye aleki ye, ce sont de petits esprits comme ça. Petit esprit, nayebi te soki eza na féminin, soki na pluriel, soki na masculin, je sais pas. Bacomprendre na place naza. Baza na esprit moko ya finiti, ya mokie, oyo badiscutaka sur les gens. Yango ozomonaki baza kaka bongo. Parce que moi, je peux pas koloba que, par exemple, tokika entre guillemets, nakoki kovanda te naloba ke Prince Ario aleki Fabrice. Nolobango te, parce que chacun a sa façon de parler, chacun a sa façon d'être. Tozwaka ndenge moko te, tolobaka ndenge moko te, totambola ndenge moko te, twaka na bandako mpe ndenge moko te, twaka mpe na babureau ndenge moko te. Twaka na mituka ndenge moko te. Ntango mosusu ngai nazwaka nanga mutuka deuxième mai, c'est-à-dire deuxième second, bavandeli vandeli déjà, batamboli tamboli nango, ngai nasombi nanga. Ntango mosusu mutu kuna mams asombaki ne 00 km pomba scène. Ozo comprendre? Sikoyo soki tobandi kocomparer, ezomema bato na perdition. Ntango bino bolobi kinga nalekaka oyo, oyo wana oya osimba eloko oyo basimbaka te, mpasi na ye, souffrance na ye, âme na ye eke na motu na bino. Donc ce sont de petits gens, petit esprit oyo badiscutaka bato. Mais moi là, Etali yo te. Et donc je suis tellement grand comme Dieu, ndenge alobaka ke c'est moi l'Éternel. Osalaka mpe groupe na yo ya théâtre. Ntango olongi mpo mama Hélène, ezalaka mpe na bato ebele oyo mpe nasala mpe émission moko, je pense baotiela biso yango. Tu connais l'actrice, baotiela azopotonia, peut-être eyobima, Renate Ndaya. Ah, c'est ma fille. Rena, il faut que... Renate, c'est ma fille. Je suis fière d'elle. Waouh. Oh my God. Zela moke, hein, na bouger moke. Ali papa oyo nalati euti Canada epa Mirai Bogama. Basali nga cadeau, nasombi te. Ah. Eh, nasombi te, robe mpe nasombi te, eza ya Nice Betamba, yo moto asali nga cadeau, Nice Betamba. E oyo euti oyo eza cadeau basala ye nga epa manager na nga. Biloko eyaki nga ceinture, donc nde naza naka biloko ya bato na biloko ya bato. Donc montre nde ezalaki cadeau ya anniversaire. Voilà, donc Renate Ndaya. Voilà, Renate Ndaya, c'est ma fille à moi. Il faut ko yango na balobaki ntango bato bazolobaka ke ye aleki ye, baza bato ya esprit ya moke, bayebaka nzete na mbuma na yango. E mwana na ngai ye wana acartonné. Monde entier, nani akoboya Renate Defoko? E mwana awuti na michopo na nga. Do bayebaka leader na mwana na ye. Neti mama Marele nde aza na bayebi kaza leader grâce à mwana na ye Elise, soit na bana na ye babota. Donc c'est ma fille, il faut que je t'aime beaucoup. Ah maman, osali accident. Maman, ozalaki wapi? Donc je t'aime beaucoup, ma fille. Voilà, tozo chuter déjà. Oza na bato to relation moko bozalaki nango avant ou après, to eza toyebi te, wana eza vie privée na yo, to okutaki bato moko lisanga oyo Elise opanza? Nanu nasala makambo ya bongo te, kopanza. Amitié moko bazalaki na bango, to bapapa moko, batonton moko boye, oyo Elise oyo kopanza amitié ya bato? Jamais. Ngai naza moto ya kimia, naza moto ya esengo. Je peux pas na opanza. Comment? Ngai déjà naza moto nasangisaka bato. Je suis une servante de l'Éternel. Tozalaka, bref, naleki eza vie privée na totanga nkombo te po biso tokobanga mokama te. Non, zala à l'aise, hein. Ah. Zala vraiment à l'aise. En tout cas, kena nakosala yango te. Totanga nkombo te, ekozalaka ntango babengi yo ote kuna. Eza nini kasi? Alors soki eza mabe, ne dis rien. Alors so eza mabe, tika koloba te. Lelo oyo peut-être papa ozala na ye, notre beau frère, otikaka kopanza relation na baninga moko te, tozalaka baninga moko proche, bazalaki kovanda esika moko, bakabwana mpo na yo Elise? Ah, ah, parce que soki peut-être bacamarade ya beau frère, bacamarade na nga te, tokokutana wapi? Tokomonana wapi? Oyeba bacamarade ya papa, parce que oyo bazalaka ne baintime, oyebi bango. Mais bien sûr, mais je suis pas aussi mariée. Si, mais azangi te oyo nyonso, peut-être nyonso ayebi, tokotanga kongo te, nyonso ayebi bazalaki mwa ekei, bakozala misato, atikala ye moko mpona. Eza na bongama, nabandi position moko mingi. Baza mpe bamese, bato bayendaka, bakaba, bakuba, bakaba, bayembaka bango oyo kokabola relation wana. Nakokabola relation ya bato te, parce que déjà camarade ya peut-être fiancé na nga, soit mobali na nga, soit ami, aza ya nga te. Donc ndenge olobi beau frère, donc bacamarade ya beau frère na yo baza bacamarade na ngai te. Esika bakutanaka, ngai nazalaka, nakozala te. Na respect oyo balakisa ngai, na éducation ya mama na biso Céline Chako, mpe ya son âme, place azali mama Céline, aza kaka molai lokola nga. Mama ya biso, ye moto atikela ngai héritage ya beauté oyo e éducation apesa nga. Nakoki alors jamais kokabola bato, parce que toza déjà bacamarade te. Kokabola na sens nini? Ya songisongi, ya kofinga? Comment? Po déjà songisongi naka nango te. Merci. Soki na biso bato boyi omokama te, esala mabe. Ah, c'est qu'il y a un problème, eza un problème monga nayebi te. Ezalaka contrat ya la police. Loba nanu, eza na problème nga nayebi te, parce que nazoyeba ta te, ozokende nga na baparabole. Oyebi. Ah ok, yo olobi nayebi, me nga nayebi te. Mais eloko nakoloba ke camarade ya mobali aka camarade ya mwasi te. Mais toyebaka na biso kaka azalaki pire mobali na nga to mobali na nga te, po tozala suku na bango te, bakoboma relation na biso. Bon, soki mwasi nde amonaka liboso, soki mwasi ya motu moko alobi ke bacamarade wana baza mabe, eke mobali mpo confirme ke baza mabe, eza mpe malamu, eza mabe te. Merci na abonné na olingi otala caméra. Bandi obandi monde artistique oyo, eza na actrice nini to na comédien nini oyo achoquer yo, oyo apesi yo mpasi, malgré les cas, malgré style nango? Moto nini oyo achoqua Elise na monde artistique? Non, moto achoqua nga aza te. Moto achoqua nga mpenza aza te. Nani omona ye vrai te na monde artistique, oyo olingaka, ozwaka ye yaya, papa, ndeko, semeki, famille? Non, naza na motu te oyo namoni vrai te. Eza na motu mosusu aza na ye vrai, mais akosala peut-être erreur mpona kosepelisa ata mosusu entourage azalaki nango na minute wana. Neti nga, namonaka yaya na ngai. Azalaki juste na sentiment ya kosepelisa peut-être entourage wana, mais dans elle, c'est le pas ça. C'est une personne vraie, c'est une personne bien, mais j'étais estomaquée et non choquée. Voilà. Message nini opesa na mama Marie-Hélène? Biso liloba nini koloba ya kitoko mpona ye? Ah oui, elle, c'est une oyo mère. Abimisa o. Oui, c'est une mère. Et ya kitoko ezali je naza oyo naza lelo et c'est grâce à elle, parce qu'elle était aussi une maman pour moi. Asupporta bacaprice na nga, parce que nazalaki vraiment capricieuse. Amema biloko na sani mpo Elise, il faut alia na tournage avant banda tournage. Elle a aussi souffert pour moi, cette dame, maman Marie-Hélène. Et ce que nakoyebisa ye que alakisa bana na ye ke alingaka bango, parce que progrès ya groupe Le Réveil en dépend aussi ya bato babima kuna. Eza na bana na ye ebele babima na regret, parce que moto akotala mama Marie-Hélène en face boye, aloba na ye apa nga aza te. Ayebi depuis toza kuna, mbuta Suriance ayebi, ezala bandeko nyonso oye kaka Lizare, loba nano na mami. Bazalaki plus complice, bazalaki mingimingi mpe na masimo, mais après eyaki kobeta bango mpe mibale, ebetaki makasi. Nakoloba ke azala une maman, azala mama oyo alandamaka na mopepe te. En plus aza mama pasteur, alandamaka na mopepe ya bato te. Ye nde aza moto bato balandaka mopepe na ye. Mais mama Marie-Hélène, ces derniers temps, akomi kolandana na mingi na mopepe. Eh mami, ozolandana mingi na mopepe ya bato, olie bato nde balanda mopepe na yo. Donc eloko na ngai naloba yango wana, parce que si je dis ça, natikala kozwa bainvitaka ngai na baémission ebele, parce que awa eza vraiment baémission na baémission, baza koinvite nga de partout. Maintenant nazwi moto apesi ngai baquestion oyo ya yo te. Vraiment, je bénis Dieu aussi pour ton intelligence et sagesse aussi par rapport ya batravail na yo ozosala. Vraiment, kende mpenza liboso. Amen. Voilà. En tout cas, maman Marie-Hélène, eloko na ngai naloba yango wana, parce que tu es une mère, oza na charisme ebele, mais mikolo ti oleka, charisme na yo ekendaki mpena mopanzi, olandama na mopepe. Tika bato balanda yo, parce que tu es une étoile. Oza mama pasteur, oza mama ya bato ebele. Donc c'est ça. Et puis travail eza savoir, eza na kati ya technique aussi. Nde nalobaki, Christian Choc azalaki na technique ya avancement ya groupe Le Réveil. Si s'agit, parce que bana biso nyonso twaka na bana na bandako. Lobi nasilikeli Sifa makasi, alati culotte ya moke, aza mipende oyo yanga ekokota epa Sifa ata huit fois. Aza mipende, ake kolata culotte ya moke ye wana, malgré akendeki na chauffeur, bake restaurant. Ntango azozonga, ndenge na ye komona ye, eh, eh, yebe nde nini olata culotte ya boye? Nagangeli ye na niveau moko ya kosakana te. Sifa asiliki mpo nagangeli ye, akomi timide, parce que kosilika c'est trop. Akomi timide, akomi mawamawa, akomi na coin na ye moko boye. En tant que mère, lelo na ntongo avana ya mosala, natuni yo: olingi nini? Po topesanga kaka 10 $, eh, pesanga kaka 10 $ na 3000 francs. Nazwi mpe 10 $ na 5, na bakisi ye kutu 2000 na 5000 francs, natikeli ye. Donc maman Marie-Hélène, s'il s'agit que, parce que groupe Le Réveil ezalaka lisusu na ampleur te, s'il s'agit ya mama korassembler bana na ye, longola soni, longola bato bakoloba, parce que bato bakoloba wana bakolobaka kaka. Omoi nde naosala émission boye, naosola no kitoko boye, bato bakoloba kaka bi tala Elise wana ebandeno nde nini aloba na Marie Hélène bongo. C'est comme ça avec les Congolais. Nga depuis nayeba que moto akoyebi so kaka e mawe, malukelo solution te. Nga moko nabundaka, moto akoyebi so awa e leketu e mawe. Ntango akomi kuna, bisia omoni Leketchou nde akomi te. Alors maman Marie-Hélène, s'il s'agit même ya kozongisa Shoga, yo moko en tant que mama ozongisi ye. Couple Réveil, toza na YouTube te, ebele ya baœuvre maman Marie-Hélène osala, nazweli yango mpena temps. Ça fait mal, bato bazotuna parcours na biso, toyebi ata kote ba CD na biso ezala te. Lelo tobimi baacteur ya YouTube et pourtant tobandaka na DVD na baninga, malgré tobanda te, mais quand même na katikati tozalaki nango. Donc maman Marie-Hélène, eloko na ngai naloba yango wana, zala mama. Nga mokolo mwana na ngai Ifoku abenganga mpo aloba na nga: "Allo mama." Mokolo wana nalala na esengo moko ya kosakana te e na hésitaki te, parce que eza mpe na bato mosusu bayebisi ngai Ifoku azocritiquer yo, azodiminuer yo et tout et tout. En tant qu'une mère, je ne suis pas là. Mon problème, c'est ma fille. Ozolanda, mon problème, c'est ma fille, parce que toza na bana na bandako mpe basilikela biso. Mais en étant une mère, mère azali asurmontaka tout, mère asupportaka bacaprice nyonso tout. Mère aza maman, mère aza au-delà ya baesprit, une mère aza au-delà ya baesprit. En tout cas, eloko na osenga mama Marie-Hélène yango wana, mwa discipline na charisme, azongela discipline na charisme na ye. Et je pense que Nzambe akozwa lisusu lokumu, voilà. Voilà, tomoni nyonso na pasteur Denis Lessie. C'est quoi? Tobi toyoka soki na parquet te po ye mpe pétage. Zala pongisana na elamba avant na répondre, hein? Pasteur Denis Lessie, prophète Denis Lessie, prophète de la nation, l'homme de pétage, autrement dit Spire. Oyoka ngai na parquet, c'est-à-dire quoi? Ngai epa na ngai ya pas l'escroquerie. Epa na ngai escroquerie eza te. Escroquerie eza te. Sikoyo tokosala, tokokende na parquet kosala nini? Esika escroquerie ezalaka nde esika parquet intervenaka. Leta eza mabe te, ezaka ezokabola bato ndenge roi Salomon akabola mama wana na mwasi wana mosusu. Mwana na nga nde akufi, ye alobi te mwana na nga te akufi te, oyo wana akufi te nde yanga te oyo. E Salomon akataki makambo, eza mabe te, mais c'est parce que escroquerie ezalaki. Oyo alaleli mwana na ye, abomi ye, apa alobi mwana wana ya ye te, oyo nde ya ye. Eza escroquerie, emema bato na leta. Mais awa escroquerie eza te. SN ya pas l'escroquerie. SN ezali tout droit, ezali une vision plus claire, c'est trop clair. Vision de l'SN, c'est vraiment une vision plus claire. Il y a pas l'escroquerie que tokomema na pasteur Denis Lessie na parquet que quoi? Tout est signé. Tout est signé, il a eu son argent, tout est signé. Azala. Malgré na suka nde akozwa ya mosusu etikalaki. Et puis il a ses avantages par rapport ya film, parce que toza mpe na besoin bapartenaire baya lisusu, toza na besoin ya bato basoutenir biso mpona kotombola drapeau ya Congo na image. Batindeli ngai video moko ya une Ivoirienne azoloba ke Congo baza na bacapacité ebele, baza na batalent, mais monde ya cinématographique na bango, c'est trop bas. Eza émission ya 2022, batindeli ngai yango kotindela. Ozolanda, donc toza na besoin ya omata. Je pas dit que tout le monde font mabe mosala, non. Là nazokende sans arrière pensée ya polémique, nazoloba par rapport ya mosala na nga. Alors toza na besoin ya bato baoya mpo basoutenir biso, totombola drapeau ya Congo. Donc escroquerie epa na biso eza te, tosigne contrat normalement mpona magie en ligne oyo azojouer Lucifer, voilà. Lelo na bacomédien na biso, bachaîne ebele efungami ya internet. Lelo mpe soki moto aza na mposa Elise aparticipe na film na ye, est ce que yo osengaka mpo babi ozosengaka bamontant ya likolo wana? Ezalaka neti mwana mama na ndenge kaka YouTube nde tozosala boye, to oyo ezala ndenge nini? Toyebi te mpo tozobanga mpe bato baza kobanga. Ozalaka mpe producteur. Yango na kobanga ya totunisi na profite kobenga oyo osignaki, oyo osalaki boye. Sikoyo omoni lisolo, ce n'est pas l'argent. Lisolo ezalaka mbongo te. C'est de la valeur que tu donnes, eza juste valeur et non mbongo. Ay, tokosolola, toza famille, eza juste tosololi, y a pas de problème. Mpo na nzunzi, y a pas de problème. Nakoki koloba te ke ngai nde fo bapesa nga bamontant boye, non, c'est pas l'argent. Mbongo tokutaki yango, mais soki eza likambo eza na norme na mibeko, fo kokomisa yango na esika wana. Ndenge balobaka que non, laisser les choses d'en bas mourir de leur propre poison. Donc esika mabe ezali, lakisa moto wana ke azosala mabe, mpo ata lobi ye atosi yango te, mais temps ekotosisa ye, c'est ça. Merci. Moi, message aussi na badédicace, émission monyango ndeni kati. Ah, kati elelisi ngai, kati elelisi nga parce que elamusi eloko oyo peut-être beaucoup de gens batuna ngai te. Ça m'a fait penser encore à ma grande sœur et puis la grande sœur Tété, donc paix à leur âme. Et kati vraiment nakosa te na bando omona yango lokola eza émission moko ya likolo likolo. Nandomona yango lokola émission moko ya likolo likolo, mais lelo namoni vraiment ke nkombo ya kati opesaki eza pamba te. Nabi mpe meilleure émission na En tout cas, 2021. Félicitations. Waouh, waouh, félicitations. Merci. En tout cas, continuez comme ça. Kati eza vraiment bien, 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 bien. Voilà, donc félicitations à l'équipe na yo. Message. Ah, ok. Ouais. Message que je vais dédicace na bato na yo. Ah oui, message. Bakozwa yo mpe comment? Baza na mposa oluka yo, bamona yo ndenge nini? Et c'est comment? En tout cas, message ezali na bandi liboso na ko remercier équipe technique mobimba ya kati ya Congo Liziba. Merci. Oyo base déplacer mpo baya vers biso pour le travail. Et naye koloba lisusu, bos'abonner vraiment massivement na Emi Salon officiel pour ne rien manquer. Eloko nyonso oyo bokozala nango besoin, bokoretrouver na Eli Salon officiel. Tozali na notion ya bonne manière, eza na kati ya Eli Salon officiel. Toza na baprogramme ya film na biso, parce que tolobaki ke casting ekosalema na bamboka ebele, ekosalema mpe na mboka na biso Congo, mon pays que j'aime bien. Casting ya film bokomona ngo na Eli Salon officiel. Ba extrait ya tournage, tant toza na tournage, bokomona yango, parce que vraiment nyonso eza organisé. Voilà, bomona yango kuna. Bos'abonner na Eli Salon officiel pour ne rien manquer. Bandeko nyonso, numéro na biso ya téléphone 089 55 44 137. Bandela, plus 243. Plus 243 89 55 44 137. Et bato nyonso baza na besoin na nga, parce que eza ngai te motu nazozwa baappel, nga te motu nazosala baprogramme na nga. Programme na nga eza vraiment chargé. Boloba te ke fille azalaka na lolendo, aloba so programme na eza chargé. Hey Congolais, tokoki kolinga nanu te, tomata mpe, parce que biso nde bakolo lisolo. Donc c'est ça, directeur de cabinet na nga azali, et numéro na ye ezali 00243 84 84 80 629. Wana numéro ya directeur de cabinet ya SN, ya ngai te, mais ya SN. Donc c'est ça. Et puis nalingaki mpe naloba ke bandeko nyonso oyo bamoni ke baza choqué na makambo nalobi, en tout cas ba excuse nga, nalobi yango te dans le mauvais sens, nalobi juste mpona droiture ya mosala na biso, parce que soki totali, mutu na mutu aza na mwa pourcentage na ye. Mpo mokili ezala mokili, esengelaki bato nyonso bazala ya façon nyonso bazala. Moto alekaka moninga na mokili aza te, parce que oyo aza aveugle akolobaki aleki baba? Non. Oyo aza na likolo na liboko te, est ce que akoloba aleki oyo azangi likolo? Non. Alors on se complète. Esengeli biso bamosusu to bandeko mosusu tozalaka balikolo ya baoyo baza na makolo te, tozalaka baloboko ya baoyo bazangi loboko, tozalaka bamisu ya baoyo bazangi misu, tozala mpe minoko ya baoyo bayebi koloba te to baoyo balobaka te. Ekosala ensemble ya corps du Christ. Ezala bamusulman, ezala banani, biso nyonso tozosambela kaka Nzambe moko. Donc baoyo bamoniki nachoquaki bango na bapropos na nga, baexcuse nga. Oyo eza important ezali to se tenir, parce que soki cinéma ya bapays mosusu eza koévolue, c'est parce que wow, naempêche yo, soki eza koévolue, parce que tokotala bafoto moko Ini Edo, Mercy Johnson, Uche Chikaike, Rita Dominique, bazalaki wana boye 5 personnes ou 6 personnes, bakanga photo wana, baza nanu bana mike. Osentir ke bazalaki nanu lokola na ba 18 ans. Osentir su photo yango ekomi lokola bakomi na ba vingtaine, lelo bakomi na ba 40. Baza kaka wana, ezosala force na bango. Baninga bazotonga bandako na association, c'est-à-dire que oyo aza na yango apesi oyo, oyo asangisi, asangisi, bobandi kotonga ndako ya motu moko. Oyo aza na yango, c'est juste mpona avancement ya cinéma na biso. Yango ozomona balakisi ndako ya Geneviève, obi hey, e balonga kuna po moyen oyo olakisa ya yo eza te. Ozomona, or soki tose tenir la main dans la main, tokosala lokola tokosala explosion, tokoexplose, tokozala keno baAfrike mosusu bavandi, balobi: en tout cas bango nde bato babanda makambo oyo, mpe bango moto basukisi yango. Mais soki toza kaka na barancune, na barancœur, keno ye nalobisaka ye te mpo ye nga aleki ye, Congolais totika ye nga aleki ye. Nga naleki ye ezokweyisa mosala, nga naleki ye ezokweyisa mosala. Nga lelo nasepeli, papa na biso Félix Wazekwa basololi na Kofi Olomide, esali nga bien, esali bien ko wow. Bato balobaki bakosola te, basololi mpona avancement. So ozomona Wazekwa comment oza koexpliquer, tu sens que moto aza na motema to aza na posa ya avancement ya mosala. Atali ke mikolo batikali kaka bango, soki bango sikoyo bazocontinue, ozocomprendre baoyo bazoya na nsima exemple nini bakopesa. Donc soki okwei, telema, simba moninga, bokende. Totika rivalité, cinéma na biso ezokweya. Totika rivalité. Baoyo bamibengaka baza batête d'affiche, soki basangani, oyo aye na idée na ye, oyo aye na réalisation na ye, oyo aye na mosala na ye, oyo aye na charisme na ye, tosangani, tosala ndenge nini? Mais eza somo, ezala somo, ça fait rêver. Alors arrêtons ya kotikalaka kaka boye mpo nga naleki ye. Nga nalekaka na nga motu te. Merci. Parce que Nzambe nde aleki nyonso, c'est lui le suprême. Moto nini asepelisa yo na monde ya théâtre, oyo apesa yo mpe goût ere okota ye monde yango, komo jouer oyo? Te, mpona goût ezalaka, en tout cas mama wana kala ya eleka na yango wana, nazalaka mpe na idée ya théâtre te, mais moto azalaka, soki aza na scène, oyoka goût. Naza à l'aise, nazoyoka bien, nazoseka, nakokwea ata lokwa natalaka match ya Léopard, mpo nga natala match ya Léopard, navandaka na se. Nga navandaka mpenza na se, natala match ya Léopard. Donc ye mpena navandelaka ye, navandi na se, ezalaka Mams Sila Bisalo. Ye mpe navanda, naloba yango parce que bato mosusu peut-être bakoloba lelo par rapport peut-être ya polémique, hein? Mais nga naloba yango. So otali baémission na ngai ya 10 ans passé, naloba yango, même Derrière le masque na Nicole Dimbu, que je salue bien, Nicole Dimbu, naloba yango. Donc c'est Mams. Lelo peut-être bato batali mpe émission nyonso basepeli neti baleza bakoko. Mais mwana na ngai alingaka Sifa. Sifa alingaka ya Mira Esa. Sifa alingaka Mama Top. Sifa azalaka su na nani, Nzambe. Mwana nga mpe Mateo, ye alobaka mama Sila, ye alingaka mama Sila. Donc c'est ça. Lelo Sila aza na eloko na ye obengaka Liza Bakoko. Lelo bazwi décision, peut-être basepe Sila aza na posa Elise aya kojouer, to ozalama wana. Oh là là! Mais non, je t'ai invité chez SB. SB a invité nga na 2021, mais nazalaki malade. Nazalaki na ba programme 2021 kaka vers la fin awa. Nazalaki malade. Donc ça, c'est ma maison. Ça, c'est vraiment ma maison. Et SB eza epa na ngai, eza ndako na ngai. À tout moment, soki na ata ndenge abengaki nga wana, neti na minute nyonso nayebisi même si nazoya, aboya te. Abengaki ngai vraiment, vraiment nas'excuse lisusu, nazos'excusaka kaka, nas'excuse lisusu mpo nayaki te parce que j'étais malade et puis nazalaki na production ya film aleki na nga. Nazali vraiment, vraiment malade et puis voilà, c'est ça. Merci. Merci na yo mpe oyambi biso na plateau na yo, plateau vraiment kitoko, esali mpenza kitoko. Merci na baabonné tout ya Congo Liziba olingaka biso ebeke émission eza na baretombées nango ekoningisa, parce que nga te, ye moko moto alobi. Ah, donc non, Eleketu, yoka. Kasi nde nalobi te, ntango olobi ye ngai te, ye moko, eza na baoyo baza na esprit ya mokie nde badiskitaka bato na bandeli yango. Mais bagrand esprit bakodiskite bato te. Okomona jamais mutu lokola Mams aleki na télévision. Ntango nabengaki Mams: "Ah Elise, obenganga Mams po aninga bibi pomba scène eza yo." Donc. Omona moto mosusu abita ndenge otanga Sila mpo azolinga basoutenir ye. Non, eya bongo te, eza motu na mosala na ye. Eza na bato mosusu bakokende baleki, basali ba émission. Heureusement pour moi, natala yango te. Heureusement pour moi, baza mpe kaka na audience mokie lokola nga, moyen ya kotala bango mpe eza te. Donc ata basali ba émission, mais ce que moi j'ai dit, c'est ce qui est sorti dans mon cœur avec beaucoup d'amour. Donc eloko nalobi awa, c'est avec vraiment beaucoup d'amour, rien que ça. Merci. Parce que le vrai amour ne meurt jamais. Merci Papa Paul Fiki pour FBT Misalande, aussi à Maman Nathalie Fiki pour FBT Misalande, si ya Molex Aigle Noir na pesi yo mbote. Biso ozali bato tu bolingaka Kevin Pandala Kechu, nga mpe nalingaka bino. Bokoki kotala émission na biso, bosabonner ebele ebele. 2022 tokosala oyo tozangaki kosala na 2021. Merci aussi na manager na biso oyo ya nani? Wow, manager ya SN. Alain, c'est Alain. Ben Lobich. Ben Lobich, Ben Lobich. Notre manager aza na Hollywood, hein? Ah, ok. Ah, aza na Hollywood. Aza kaka kobundana bundana mpona préparation ya film na biso Magie en ligne. Azalaki na Las Vegas semaine passée. Sikoyo na minute oyo aza na Hollywood, azokende kobundana bundana kaka kotala qu'est-ce qu'on va faire par rapport ya réalisation ya Magie en Bon. ligne. Oyo akomela biso na message. Papa Alain. Papa Alain ye. Voilà, Dircap, directeur de cabinet. Papa Alain nde nazozwa parce que azosola mpe bien na téléphone, ça veut dire que problème te. Soki osoli ka répondre bien, bon, oui, nasola na. Ah, c'est ça la maturité ya SN, parce que soki ngai nazalaki na orgueil comme les gens balobaka, directeur de cabinet na biso mpe alingaka alandaka lokolo wana, parce que Bible elobi: on donne ce qu'on a. Alingaka alanda. Wana na epesi ngai lisusu mwa makanisi moke na eloko nabosanaki. Ngai na début, je me sentais pas vraiment aimé. Nandokanisa lokwa: ah, bato balingaka nga te, ah, problème nini nasali, makambo nini, est ce que ngai nasali motu mpe mabe te? Mais conscience na ngai ezalaki tranquille, parce que nayebi ke nasali motu mabe te. Donc c'était ça. Mais sikoyo, le jour naye kosentir vraiment que non, je suis aimé, eza mikolo oyo bana ya poto nalingaka mingi. Eza na une dame na baza ebele oyo babengaki mpona koloba na nga ke Elise, basensibilizaki biso na poto awa ke totalaka bavideo na yo te, parce que il y a bagenre ya bagroupe WhatsApp, hein, na bacommunauté congolaise. En tout cas, eza na bato oyo bazalaki vraiment na bagroupe. Donc mutu bato bazalaki na bagroupe WhatsApp nde balobi mpa na biso. Mais ntango toye kotala réalité, tomoni ke non, cette fille ezalaki envoûtement oyo ezalaki nini yango baye kotisa biso na makambo oyo ezanga motu na makolo. Aza innocente et puis aza orgueilleuse te, aza normal, mais peut-être façon na ye ya koloba, aza fier nde. En tout cas, oyo atindi message, oyo atindi message, eza même na motu mosusu akomeli nga, acapturele nga bamessage ya bato ya baémission mosusu na ote koleka ke bato basengi même bapardon. Et je bénis Dieu pour ça. Nakobetala yango tolo te, parce que ka Nzambe moto akosimba mitema ya bato. E naye kotala ke nazalaki na bavue mokie depuis natia film na ngai Likambo Mabele, ezali vraiment moke, mais Saint Esprit asaleli ngai marketing na mitema ya bato wana, koloba ke non, cette femme aza innocente. Et lelo, du coup, kaka dans un mois awa, awa kaka mois oyo toza, nakomi na 10 000 vues na banini na nga. Chaîne na ngai ezalaki lisusu monétisé te, or ezalaka monétisé na kala. Bavues ekitaka, banombre ya aire ya monétisation ekitaka nyonso. Mais lelo, par la grâce divine, Nzambe aconvaincre mitema ya bato. Du coup, navandi kaka bona contrôle, bokomi 10 000, na contrôle eloko na nga nyonso ekomi kotalama normalement et nakomi kozala appel normalement et tout. Du coup, nini, monétisation ezongi, bapublicité bazongi kotielanga. Nakami kutu natie émission ya Bonne Manière Merci, ezalaki nanu na 177 vues, mais batie déjà bapublicité. Donc je bénis vraiment Dieu sur ça, par rapport ya ndenge aconvaincre mitema ya bato, koloba ke tika tokite bagroupe WhatsApp wana, parce que cette dame aza innocente. E bakitaki bagroupe WhatsApp, baoyo batikali bazali. C'est ça, merci. Na monde oyo alingi yo, olingi ye. C'est ça. Oyo alingi yo te, sala vie na yo. Mpe conseil na ndenge ya YouTube, na expérience naza nango, lamusa chaîne oyo eza bien. Lelo YouTube eza TV te, YouTube eza na norme yango nde ekendaka. Zwa ata luka malingi osala dono mpe banolu osala lokola oza na chaîne, oza na posa. Lekeci, nalobi nde manager aza na Hollywood. Oluka mpe oyo omoni okomi film na yo. Hollywood. Oyo omoni okomi film na yo, oza na posa jouer, obengi ye, aye ojoue. Lamusa chaîne na ndenge ya YouTube, peut-être na mois ozala ata na 3 films oyo ezoleka ta chaîne, ocomprendre que chaîne na yo mokili mpe etyamoka bato baotyaka azalaka na yo bien, ezala ne bien. Ntongo olembisa, après 2 mois, 3 mois, YouTube eza TV te, eboma chaîne yango. Mosu na YouTube azalaka maboma chaîne, sokotiaka baelema YouTube makopemisa te, nde otelemi telema mbala. Bayebisaki nga yango mpe ya Sara Tola, ye mpe apesaki nga. Je pense que ozangi mbongo oyo biso totournaka ba YouTube, ozangi yango te ya tourner. C'est-à-dire YouTube na mwa tiaka ata 3 films, yo momona baleke tchu. Merci, ocomprendre que okoma mpe na niveau oyo bato oyo baza. Merci. Merci beaucoup, Leketchou. Bye. Bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.